clip na biso wana ezala wana histoire toyema ba histoire na ye komi pesa na l'amour na yo kake bolingo ezalaka sukali pima nango eleki na elengi ya poisson ana bolingo ntomwe sore bon esika na bateki na bango esengaki kaka etekama ya nango makambo mpo esengaki le vieux asomba bango le roi atalaka wana roi mais bango baotekela yango na bandenge mo vieux atali bon ça va eza nango mabele ya terrain ça va toka vieux aza mama stratège tobandi déjà barep intercommunal donc tu comprends te bon omoni la samba na 20 nde moto afuli yango ti bato mosusu bakomotya yango miso ekozala nango mpe lupango na bino mais le roi moto afuli yango lokola mpe bateki eza nango mabele te baespace eza ebele 20 aza na akosomba na ye Mon dépassé Toulouse, oh ya, mon dépasse Toulouse, Congo, Toulouse, TV, Ndema Kamboué. Oh Congo, Toulouse, TV, oh Ndema Kamboué, mon dépassé. Ouais, balobi gauchité, droitité. Nous vivons l'époque de Yémé Jacob, mot de passe. Balobi sur le balokolo, hein? Numéro sapatu. Le Ola Yesu, Jacob mot de passe, balobi, biso tout Hollanda, Congo Toulouse, Nde Makambu, Rwanda Kakoti. Les systèmes ont changé. Appelez-moi paracommando. Toulouse Nde Makambu. Donc Mikolo soro koti kaka papa beta Congo Toulouse. Oza mobimba, oza na page, oza na actualité. Bosa musara bangona professionnalisme. Monde entier, Congo mobimba, biso ne soto za la branché Tolanda, chaîne zamoko. Bangonio soto be vida. Si ba vida kala. Mikolo eza. En tout cas Congo Toulouse, boko bana boulot na bino. Boko bana boulot pour atali image ma futa Congo Toulouse avec les boss. Bob mot de passe. Lokolo. Yanzambe, check à suivre. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Toulouse TV de Jacob mot de passe, vous ne serez pas déçus. Nasengi na ba acteur politique, ba artiste et musicien. Bah, opérateur économique, tu peux sa confiance dans Congo Toulouse. Bonjour, bonsoir, na balandinyo sur Congo Toulouse TV, c'est moi votre humble servante Iniesta Makambo. Les autres vous avez invité na plateau na biso, mais avant de présenter Binoye, nazo pesa mbote na bayangai, mon boss Jacob me dépasse de Toulouse veut dire ngana benga kaida dit mon papouche. Bonjour. Bonjour maman. Bonne. Ouais, en direct vraiment naturel, hein? Donc Chelsea Sungu Balonga naturel en direct. Balanda Congo Toulouse TV, les loto yambi sous mwana ya yangiama de la forêt, bonne nuit, mouvement ndeni. Tous on a vraiment besoin de y ba parcours na yo bando banda musique, bandela wapi, les lopé oza wapi. Ah oui, merci. Précisément de ba petit 21. Biso to abana wera te biso to ba petit 21 cabine avancée to banda depuis ba massa misusu ba koma ba leader ba onde ba musicien wera ba massa misusu ba koma ba leader donc parcours kitoko. Parcours à ballon est normal, tous à toujours na 21 et makambo pe comment on peut ça to betaper na ba commune na ba kisasa to voyager pe moi ba province. Donc tous a payé sur na studio. Na zoembe la président Mathieu Mokonza Chikala. Azala na Angola tina Suisse akanga donc. Parce que bino banda ka bo to zakaka mais on dirait bino le obi ke boza ba petit ngama. Yo banda yemba to boza ba petit mo to ba ka na ba concert ba kumisa ye to ndeni. Biso to a petit 21 biso a petit wenge. Donc biso nde vena biso wera. Tozala nena wera ba massa biso ba koma ba leader dans les bons au bazaki ba massa ba musicien wera son. Donc tozala depuis ba Ferregola, hein, ba Jackie, ba Babi, ba Bill Clinton tout on a donc mon atina ba onion si ba yo kota donc biso tozala na wera. Tout le monde que wera a pesa ebele, a salisi ebele, a tangsi mususu a foutre ba palais. Pour biso to ba manzaka mankoy. Donc on a le baba manzaka kulu ezamba zamba sika zala oyoka dadin changa oyoka donc manzaka maître ninja sikatenda talaga wana chef azoyoka donc tu ali sikoto comment pesa makambo poto pesa ebele baya na bazwa ebele à part 20 na 18 donc tu ali rien à voir toujours ça makambo tu au mona Chelsea sungu balonga ande na vandi na studio to bon c'est la président Mathieu Mokonza Chikala nzembo. Dans la studio, dans la salle d'attente. Moi, studio est studio monene.
donc awa eza salle d'attente navandi na awa na bosse na raisonner bapartition ntina okota na kati ya boîte wana donc so tolandeli bien yo lobiki bapeti bamasa mosusu basala bamouvement na bango mais yo nde oye lelo studio boye oyeka koyembela motu mais osala na bord na mo te to oyebi nono ye koyemba te yango ti lelo onde bamasa mosusu bakenda yo tikala te nga bamasa nanga bakenda te nga bamasa nanga neti kadogo manzaka na allemagne wana manzaka mankoe masa nanga ndeti dadi nchangi babwaka ye écoute pas 21 babwaka changi vient dadi nchangi yaka kulu ezamba bila bwaka ya kulu ezamba nga na yema na orchestre wera te biso to ba pecha 21 lelo to koma opesa makambo ndeti pena ndeti ba na oyembela président Mathieu ya na bord na biso pe eleka déjà na TV ya partout eza pe na ba net ba ningi mo mayebi to la pe na chaîne YouTube na biso ezala Chelsea isungu balonga se bakotika na chaîne YouTube na biso bamona tous les makambo ba concert ba clip na biso wana ezala wana histoire toyema ba histoire na ye komi pesa na l'amour na yo kake bolingo ezalaka sukali pima nango eleki na elengi ya poisson ana bolingo ntomwe siko toya siko Mathieu na ngai elengi gu yende mon chou formidable vie na nga Papa Nobedna, je suis assuré, bakokwa ma Mireille ma foyetu. Au moins on est dans la guitare, il y a quoi na boye quoi après oya la mwasi. Betango pe makasi. Te to débrouillard, batinde ba betela nga bali. Mais to débrouillard ka moi mukele ko lingi to débrouillard ta ka moi. Na mwalo yembo ani sa yango na kanda mut bato babetela ngango bali ngai sima na ngai za voix do yango wana donc tozali yo moyo ki to pesa makambo to beti to ape na ndule le 22 novembre o to beta na ndenga nchangu na planète J to te ko beta na ba KMS to beta na bala samba to beta na Beni le visionnaire na Kasavu bukuna na Sayo betaki wana donc tozalaka pe mingi na siège na biso na bon marché mais mikolo yo bazo réflexionner ngo wana to wana trop coulisse to bimisa plan na studio donc makambo ya ebele ba projet ebele na minute to ande to yembela nde président Mathieu Mokonza Shikala ok mais na lobi ama pe bobeta balazamba wana lazamba ngo ko niti lazamba nde bateki yango na minute bo se retrouver nde nini po place bino bosala musana bino yango wana parce que bateki yango bozu déjà place mususu to nde nini Yaza Big Boss, voilà c'est le roi de la forêt. Bon, ici quand on a battu na bango, ici quand il a été comme ya na makambo. Pour ici quand il levé à son bango le roi tala wana roi. Mais bon ba otiki là on a bandenge mo bo via taliban ça fait ça nango ezana ma belé à terrain. Ça va toi via ça maman stratège, to bani déjà ba rep intercommunal. Donc il rep ça là déjà 2 semaines ndenga ka nchangu na sans fil na Apocalypse 22 rep plein makambo belé 5000 francs c'est du jamais vu na Congo donc semaine oyo lisusu donc 21 aza ndenga lemba na température 40 donc ve atambola 24 communes ya Kisasa ti au mona pe ba kopesa ba misusu ba komo ndeti Apocalypse nda komo loba le roi ndeti siko ka na kabila na nga yongo donc tu comprends était bon moni la samba na 21 ndem ta fuli yango ti batu musu bakomo chango miso ekozana na pe lupango na bino mais le roi mutafuli yango ba lokwa pe bateki eza na mabelete ba espace c'est belé 21 nazana akosomba na ye biso toni toyeba nde bien sûr ba espace eza nango belé ving akoki pe kosomba mo mais omoni te tema bateki kuna bokiti ti na chango ongaza sune loko te yango abika te toza mwa kuna moins cher to et pas mutu na ye mo boye po andaka ko répéter te mère omoni ndenga bongo grand journaliste Wera azala musicien à Kasavu Boutin. On prend le roi de la forêt Big Boss. Azala musicien au monde entier. Hein? Wera son a mon bandal. Mais tel a mon bandal a répété dans Tchang. Au monde entier ça muta partout. Yalo wa netinga na bota mana na njili matete. Hein? Mais na beta musique pour na monde entier na landa exemple na ngana landa 21. Donc moi n'enga bongo rien à voir na mamkuta la samba pour esikana na yeso mutasalango eza 21 au monde Apocalypse 22 les espace moi bien il y a soin mukolo nango pa yebani mais siko 2 semaines ka 21
asali rep wana ye mo pene le boss bienvenu kamba pa ali na pese mbote a comprendre que non 20 na kotisele pena budget na 2 semaines wana donc ne via quelle lemba semaine oyo le boss bienvenu kamba pa ota te fallait pena retenir pena le roi mais ve azana ba stratégie na sala 24 yo comprendre que ndeza bonne position te pourtant bozaya kuna la zamba kuna ezaki bozo répéter nde wana ezaki te lelo to répéter mais bonne position te tantôt boke kuna na njili yo to sepe tellement za mona njili pembeni mais tantôt na njili tantôt na lemba finalement mo comprendre que eza bonne position te njili eza mabele njili eza nango mabele mais nga naza musicien njili te nga naza musicien monde entier ndenge 20 nazali on prend moni 20 ne bateki na bango la samba eza donc bomona ngo kilo te ye mutasala ngo ndenge otambola 24 commune wana aluka pe sika nini pe akosala makambo c'est ka zuinante es bato kutu ndena biso bienvenu kamba kutu azolela mais le roi oke susu lemba pona nini il fallait oya wana hein obetela biso ba eme amour zola bajina nyonso mepesa nange hein abeta pena oti santé me tango nakutanaki na yo isengola comprendre babiloko wana vetu na beta ebele ba domambo ebele donc wana a big boss au moins la samba wana toke sala la samba mususu ya sika ya danger veluambo asomba une des trois fois comme on a une des trois ba non répéter quelque part au moins ma mususu ya kapo epesa pe ba richesse pour via patrimoine wana we rakala ya lelo te ya lelo asila so ya lelo commandeni asune lo te akosala ta musala te omote ni boko mo kima mbako moko yo beta ngo bani mata mona ngo sentimo kimi epe lisusu nga kima le roi te vienne nga bongo ba te formidable beta nango hein Jamaïque oyo kiete Jamaïque va boire pena bolanda bayoji na bango te eza nango ya sombelanga basapato na bango ya defisanga opa we ranson formidable oke kuna susu go santé kala mingi Dr Ige Malongi hein na mutu asala ngote omwana na wenge disque na bimite même igo santé aotamola na bafuga po Dr Ige Malongi alobaki Chelsea kala mingi te azwa na Peugeot mo ya sika nouveau modèle bimaki via lobaki Chelsea sungu balonga pecha 20 kala mingi te ozwa ka ba mona balonga kala mingi te na carte elo musunga ngina tuniza boye on dirait elo esali yo pe banda koyembela bato te motala ndeni ngana otika na sima boye ba masala nga tuto banda na bango e pa engia malelo mutuna mutasali ya yeba mais ngana otika la ka bo poani nde ya mwana likansane pesa yo po sala bien sûr oza pembeni ya vie mais yo po ko créer bon non po o mona ka masala sali ba kende liboso yo zo ngasusi te grand journaliste yo tam so comprendre te ya be mabete hein non ngana faire comprendre nga masana nga eza ba dadi nchangi hein bakulu ezamba ba masana nga eza ba FBI manzaga mankoi hein wana ba collègue na biso hein ba collègue na nga neti ba faire regola hein ba Bill Clinton bango nyonso tu wana bango nde bazaki na département oyemba na 21 biso to ba pecha wera to vandi bovia lobi to linga te libange tout à fait to linga te mutu mo ba critiquer fait pour mon ate bango bakenda kenda na bango bazalaka na wera bamsuku bafinga wera danger mais basaka succès te donc na pesi mbote na fali pour pa esika alitalaka ba merveille azo sala wana donc na mayo so fabre hein ta au moins te wera na kacho te wera bimisi koko yo kangai mutuna ngeza boye moto ngo vando bi taba Bill Clinton po yo bando yemba te yo sa petit ya wera so bo ba ma libanga so ngebo mais oyo ki poso yemba tam so vando bi ta Bill Clinton de to zaka nae baba to génération nga mais lelo tani ba pafuki ngana ozonga toujours sim ya ngana o raison bitenge pena ki créer bon nga na ko mande baninga ba koma mangetu na zaka pemena vie Casignon Sotoine eza grâce à le roi de la forêt ba onde ba koma ba teti po ba nde ba ya neto monela ba onde ba ya na ba obe ba ya lelo hein na ba misu na biso to ebi nde ba yela on prend bango ba ya to yamba bango to zana bango normal ba koma be ba leader ba misusu pe ba koma mona biso pe na banzela au moins pas beti kara mais otiki na yo mais cette zone ici ba photo auto kanga na ba 2000 na ba 1900 na yo mo pe kamwe on t'a non rien à voir biso to ça parcours tu ni boy otuni balonga il faut eza fierté à wera pour bango bazaki trop orgueilleux trop arrogant mais ce que le lobby se monte comme on peut ça makambo telaka ba pecha wera ba manzaka manko ba komi ko yemba ba yemba pe danger ce que kala mingi to mona pe featuring na 20 pour
Voilà ngana seki ota ko bi mouvement de réseau kendele encore ya mikolo ngamoni ko mo pesa na ma politique mo to bité to yebela ka déjà ngana créer ngabo pona bona simba maboko na mutu te omoni même ngata nde naza boye gimboma yebi omoni nde toa bo biso toza banzoto ya l'état bibemba l'état mère même ata yo on prendre musala ozo sala eza noble donc tiki palais na grand prêtre mboma po gani pe abana omoni ndenge oza boye yo un bon jour seki po ozo éclater ndenge osala mosala no boye bien sala yango toujours bien omona bamerveille nango eza mpena en direct omona mpe un jour mo boye babengi mpe na présidence ya osala mpe interview sikoyo yo mpena na présidence nimero yango toyebi te ebimi bayebi so mpena oyo eza président yaka ale yo oboya na mboka oyo toya mpe na afrique même nga se naseli basiksi nakoma bacamarade ya baministre nakoma na barelation ya président se babenga asala bango service na oboya ndenge vie aza politicien te vie mpe succès si te mpona akufi te nde boloba vie succès ekufi vie lutumba oti okufa a personne ame azali na basuccès lokwa bafabrigage te bafali te mais tala ebembe na ye ntango akufaki omonaki ayemele biso banzembo kitoko mais sikoyo bato mosusu baoyeba te vie tio natika baevre atika baevre ti lelo baevre esalema musicien azalaka nde kaka bongo ata lelo mpe vie na biso mpe so mpe aza te bafali baoyembele banzembo ata na bawa bandoso wana bango te baoyemba kaka te bazela formidable eya vie tio nalobela nango formidable epesa makambo après balonga susu baoya baoyoka mpena ba matin na ngai elengi gu yende moshu formidable vi na nga papa nobed na jose assurance asire bakokwama mireille mafoi yetu eske oyebi eloko eske oyebi bolingwe to mpe omona bolingwe gimbo maza bolingo tala mingimingi te ese bon oyo toyemba te ifo kaka oyemba okomi lokwa sendo ya jésus te yala bamisusu baotya bakiteti mo banda akomi mpe lider ko aoteka te aotambola su mpe na bakara danger te aotambola mpe na bakara danger te ndeti bamisusu tokomona oyo seki mpe ye mpe seki mpe ye nani mo boye mpo biso toa bapeti meme avgb omprendre mpo biso toa bapeti awenge bamisusu bakomona akomo deroute alinga kota ndeti mopanzi ya 21 wana niveau kutu te talaka sikoyo 21 nabimisi bana ale bana bakomo bimisa bakoko oyoka bina filete we ranson oyoka koko note siko talaka l'élève du maître aobeta mutu moko boye babengaka sepe nayebi te se coca cola sepe nino nayebi te l'élève du maître otala filme mo na rappele ngo pena bien obi filme mo ba Jackie Jackie azalaka na maître na ye maître ne balingi babete pas contre maître mo balingi ba compliqué élève du maître moi pour maître Jacques comme ndeti moi mukolo moi ba 20 bakoma ba icône bakoma ba icône aosala mbongo o azui eza na musique ba misusu abeta musique makoma oteke lamba oui tozomo wera siko azui mbongo na musique siko talaka sikoyo l'élève du maître abeta contre maître na ebité o matele wera haut niveau bamisusu bakoma odembela na makambo 20 rien à voir misusu nde banani otanga bango te tofula bango donc na minute nde président Mathieu Mokonzi ashika lepa ali Chaman Rodrigo napesi bino bambote ebele bastaff na ngai Angola donc mame Jenny Mokiri Jenny Lova na Paris mama Claudine Kino yo yebi balonga yo petit na Chelsea sungu mère Claudine donc président Dipoulou mon cher yo yebi mama King Foreman na Paris Aaron Munganga na Paris Jerry Maindombe Raïs na yo mo pe susu donc Elisa makambo mwasi pembe donc journaliste à soin donc Gimboma bango baleki bino te Congo Toulouse ne makambo voilà wana nde vraiment yebi Congo Toulouse ne makambo ezopesa makambo na mboko moyen te ezopesa makambo partout na monde question ngeza boye yo na héritier bozaki na relation bon relation ezalaka musicien wera na ndenge mwa mabe te azalaki musicien wera toyebana grâce à we ranson mpo biso toyeba bango na nsima wera lelo bakoma na bango balider aosala vi na ye donc na rien à voir na oloba mingimingi sérieux
nde mo sala bino mutema pasi tambo mona ba kenda bakei baosala mosala bien bazokontinue bamosa kutu mosala ta mosu bien koleka kutu papa aforma bango te bango nyonso nde bakei na moto asali mosala koleka wera nso na te nde baa wana bango nyonso bayebi okompare bango na wera ndeni bana moto na mincho koleka moto yango ya ndeni babeta api babeta biso so tomona tondima bango bino bosili deja mpo kuna eloko eza esu te bozokoka lisusu te babeta wapi nga na otuna wera abeta bamartir abeta babersi abeta bazeniti bapalais de sport abeta bakikuti talaka to aosala na intercommunal basala yango pete wera abeta atongisa bastade nde tata ndenge oloba la samba wana se 20 na lobi ke no bandimi na ngai bokongela ngaka $1 oyo boa partout na monde tosomba la samba na 1 seconde mais ti temps su basali tricage moko mpo na nga ntima yana nga ntima rien à voir topesi bango mpe bambote ebele merci ka 20 ne mpo pesi ka lupango wana valeur til etekami mpe na baprix wana yana nga valeur na yo nde mambo ya lupango ezoswa bino yamba olobela yango vraiment chaque jour mpo olobela yango ndenge mpasi mobo ezomata o rien à voir na olobela yango nde nini wera grand leader akoloba mpe na minute oyo bamisien na boko répété na ma campagne esika nazala wera na bapango 24 commune nyonso ya kishasa via na palais ntina baétats-unis na baparis via futelaka te taka toyoti oke dubai a tosali ba 1 mois et demi jenny omoni jenny te poso ye nango bebe te jenny atula oyoka ye na formidable biso tokende te biso to bakengele ya mboka biso siko to balonga te mais o balonga bamanzaka manko siko balonga basala orchestre na bango clip elekaka na tv histoire yo mozomona teke botikala na nsima bando vandeko bibika biso tobundaka mpona naloba kutu mboka te biso tobundaka mpona nini ekipe wana biso tobundaka kaka wana tobundaka kaka baninga baomata yo tikali ko bando bunda ti wapi mutu nyonso koma oluka salelo mo bope pa gagner bamisie bakoma bongo ti akepa moto ayemi mwa de nzembo atali te nga mpe nakomi lider alongo yo soki lider wana ekomi nano te biso sikoki lider yango kasi yango te osola na lider ya balonga te omona te napesi maître ninja mbote epai alisika te na maître 90 mbote bamaître na biso awenge mpa napesi bamanzaka manko nyonso mbote mpo oyo ndenge borepresentant na bango chelsea songo donc l'idée yango tokoma déjà osala makambo omprendre mer donc yango na biso basabone nde mingi nde na chaîne YouTube na biso eza chelsea isungu balonga kuna bamona tous les makambo donc bisika bango babetaka biso mpe tokendaka tobeta yango bachaîne biso tolekaka bachaîne na bandakala te tolekaka chaîne oyo epesa actualité ndeti na minute oyo toleka na Congo Toulouse toleka biso internet mpe eza ebele te yana ngo yo teka no ba vie ebele te oyo olekisaka biso mpo ndenge émission oyo fo oyebaka ewenge mpe kotala mpo bino bwana bami ebele Congo Toulouse nde makambo te veut dire biso nde mpo Gimbo mayebi makambo Gimbo c'est un vrai gars champion ayebi kosola bamisusu bana babolingo loko aye te pour rien avoir tolobaka bakrete bamisusu tosala na bango makambo baréalise nango te mpo ntango so sous-estimé au moins lelo basous-estima mutu te moi lelo atande na aboye c'est grâce à les rois de la forêt baye bata Chelsea sung to betata lisolo wera na za ingrat pour reprendre au moins te ka pesa nga makambo so o nde cholo baba msusu bapese makambo mais a pesa makambo te ndeti Fabrice ebele babula ese tam sa longo akoma danger koleka Fabrice mais Fabrice a pesa makambo mais wera bimisi bane ebele lelo bango nyonso bazanga miliki te bakenda bapoto grâce à wera siko pe balonga na utaye koke Gabon nazali na Gabon te na sisi bakermeso nazali na Gabon nasali makambo na Gabon nazongaki tozali na tobetali na lufu na kermese ya lufu wana kote pe le roi akendaki dans l'actualité siko na minute to le 22 novembre na planète J to na planète J actualité pe sur tozandi na studio na minute no yemela président Mathieu Mokonza Shikala donc Barros Kanyama na peso mbote Al-Qaïda par porte na peso bambote donc normal tout ça toyoki so lisolo tolobi balobi génération kakol aye koboma mouvement ya yange mabanda ya azotia bamusicien mal à l'aise bamusicien bakomi kolongwa pamba mpo kakol azonyonga bino moyen te génération kakol anyonga ndeni ye aza chef kakol ndenge aza doyen na orchestre wana ya wenge maison mère tara wana ya maison mère musicien oyo ozoya ntango chef azoyebisa fotosa balobi lata pembe
yaka 14h yaka avant 14h pour ça boulot kakol o we razo ebisaye asala yango na yazo sala seki yo miso autocité olongwe na yo komo critiquer kakol siko yo kutolongwe me kakol ala ko na temps musu na moi vie na ebité wana tam suyo nde bozaka bien na kakol yango okotela ye mais yo moso olandeli bien yo mondo zana obida ke bor ilali banda kakol aya na masolo yango kakol nda zana ekozala ke babisi programme ya voyage apona bao ya ye batu mususu atangia mandime bango se kakol boya boy siko neti ministère nango wana batikaki aloba kakol mutatiki kakol ana tanga kakol aza yete mutaloba oya voyager te toi voyager te eza bureau ne muté décida décision sur pe ya rappel le big boss roi de la forêt kakol rien à voir batika funda kakol pas zalaka na ba obe bazalaka ba chef na ye ti lelo pa comme chef banyongaka ete azaka à l'aise aza pena bien kaka dormir mais aza très à l'aise tamusu koleka bamisien mosusu bayembaka mais ye ntango aye en tout cas yo moyebi mamona oloba eza esolo ti obombaka oboya obimisa sira fami omoni ye baonyonga ye nde nini baonyonga ye te banyonga ye te mpo azalaka discipline omoni wenge ntango ebanda maison mare bato bazalaka discipliné ozo comprendre bazalaka discipliné sikotala ndeti lelo ve discipline yango na lelo eboti bamerveille soki ozolanda ide ya wera te ndenge aza leader na yo bo yo moko osala ndeni yo ozofinga wera siko yo mpo komi leader me bato mosusu mpe bakomi olongwa fo yeba kolongwa ebanda lelo te banda bagrand calais ebanda mwa kala moni kala to bato banda olongwa banda oyoka motema pasi te to siko asanti mpena ke te na bana na nga baza baye baumeli te balongwe baki solandeli epa na bino ka bato baolongwa parce que tomona baorchestre mosusu bato baolongwalongwa te me ya bino bien sûr ekoma na mwa fia wera kimika mwa place na bakake na bimisi bana namoni bakoko mais emo yeswaka ete te bango mpe bato na baorchestre na mpe oloba wana bato mpe balongwa me batiaka bango nde ka te baorchestre yango mpe toyebi te orchestre mosusu mpo omoni kaka olongwe na yo kaka me neti babiso nga na ntango kebetela babikotana te nga se kobeta fo nabeta nde na pa wera sikoyo ntango ovandaka pembeni ya yengiama ntango ovandaka bozotravaille na ye oyokaka ndeni elo nini mpe obanda ane nini pembeni ya vie na yo ngiama banda obanda mosala na yo wana owumeli combien de temps na oyeba te mpo ti lelo ozala kaka pembeni na ye mamuniongo ye malamu oyo asalaka omona kaka kuna moyena zongo eza te kaka kuna epa na ye kovanda na vie nazwi barelation nde na otangelo maa Claudine Kinwa wera sa yemba ya boga na ba 13 ans yemba ya bakafu bato bayoka ba président du poule mon cher on prend moi la samba na eza ambassade to yeba na ba gimboma na la samba to yeba ina yo na ndenga musique pona wera otuna nga bo beta masola wera po wera donc na ozala ngate omoni ba faveur aviana donc tozali na ambassade de la paix omoni pe shika o susu wera ke zo susu ezaka ambassade tozali na rep na sans fil na apocalypse eza retrouvaille oma bena muta ma campagne aye chango muta ya nsele aye chango o senti no le roi de la forêt ba shera kitoko lokola yo ba ye wana oma donc vie wenge maison mère eza kesa ba leader ba msuku basala ba kisi asali bena kisi nemo ba 6 mois na oyaka na wenge na leke bona koma leader Tera 6 mois pas longwe boye aka sali pour orchestre succès pe ala rati abandi ko finga neka wera yeseka omwe ba musicien oseka balonga ko finga wera mabe omona Fabrice te taka omoni Fabrice azana le kola wera nsona wera bimisi bana siko Fabrice akomo bimisi la wera bakoko siko bango si ba bimisi koko ni awa bana kongo Toulouse bino mo na yebi boche matoi bolanda me bosabone po mama boye bomona ngaka na Congo Toulouse TV na lobi boye ba wana mususu ba wana banani po opisinga na poso seka na batisi na lobandeni ba wana su banani ondire kaka mundo lo ba Fabrice mo tronde ka Fabrice mutandimaka oh mais Fabrice a poli aki pasala EP clip na la samba clip on a conception Fabrice eza lokwa ne ba rekritaka ye na sera ba carte de lecteur a ta reconnaissance on elo pas comment fali yo kan si fali ninga bongo a mona pe wera mabete côté mobo mais atala ngo tataka viens sur na salinga ka mabe deux fois tant sous na ndeke na yaki retard au lieu de 14h na 15h
mais est-ce que fa talité pour na ki dereta va gangela ngana kanga kanda te Fabrice atali viana memanga ba Paris hein ba Londres ba Mobe ba Afrique ba province et te funa za reconnaître au moni générique ni on a tes okang lelo subina filelo bakamwa te po balongande baoya balongande makambo Chelsea sungo apesa makambo donc champion d'homme hein Guilain qui dumbu le bit petit nanga babi manzaka héritier FBI hein kuna kanti tango zobwaka nde héritier wata te oyoki bien te na bwaki masala ngati héritier FBI azala mingi na Fabre héritier wata bwaki te mingi to le blande balonga ba pechawera na minicho ningo yo mona ngana raisonner sur studio ya balonga to beta zembo moko wana komo nango titre nango eza elengi ndebo ine héritier bino nyonso kuna te ko changa na ba niveau wana te ngana impolite wengeza discipline donc nana tanga ba komba batute ya contrôler ba vie privée batute mingi nde balonga venchone afulaki trop alobite na minicho balonga na bolaksa na bango ke bango ba mona lokwa bango bazala kana ba podium nde bango ba danger siko bino baba na mona bino kaka non il faut gérer tant sous mutuana hein abuaka to pesa bango pe baba te belé po ta gimbo mayepe boye net yo pe wa journaliste ba kansa ba journaliste ba sanga mbongo rien mami le la sana mbongo to zala ine mina yete hein donc mami le la za bien akoya na la ayaka pe na la samba ana pe ma pasa pe sentiment na kabeli pe mami le la tanga oya Nicodème tango azoyemba kuna moni mamile la te ngamuna ya migra prete mboma mais siko mo pe ati bwakela nga prete mboma azana makambo ga prete mboma pa ya bimesele 300 balles siko na biboyi tango aoli yango omona pe akanisi nete ondire nde ozolobela onde yo na héritier te yangiama na héritier nde babeba na ndenga mabe pona otala so na biso place ano pesi mbote net kitoko te bo Bill Clinton. Oh, Seigneur, mon Seigneur Dangwe. Abora masana nga kulu ezambaza. Omona ete Bill Clinton mambasala ki mwana utako kufa DJ Arafat. Tako Bill Clinton abimisa na babana tina ba Côte d'Ivoire. Hein? Ah. Ba misusu ba yemba na ba voix na bango yeba na teseka yemba voix na. Tako Bill Clinton abimisa na ba Yorobo. Que son nom repose en paix DJ Arafat. Donc tout le belande balonga. Non c'est la bonne publicité trop. Siko bango bazokoka koyemba kutu te bayeba so voix na bango balandaka nani yo siko voix na yo oyembaka nani onde yenge masiko abite abimisa bino kaka mais yo pe bando offre no kuna poso totali bien bande ya kozelaka bato bakende po zo courage no koyemba to moni nde oyembe biso oyemba kitoko so banda kala no ndima bando zaka na sima yenge ma oyemba te ta ero sutuka retard eza destin te na sutuka retard te nga na to na vibo omoni nga longi na nga ya ba villa tiens nana ke Paris te mena leki ba leader belé na soin ya solo na yebisa tokota ba boîte wana na koti pe ba sombelinga on comprend to yeba ina bino pour la musique te donc vi ya na okate na biso kala mingi te Dr Ige Malongi apesaki Igo Sentekar awi balonga ya bino pezo ya kala mingi te donc 2020 au mona na 4 makolo au mona et pas yangi mon seul combien d'années sali batin belé ba to ke déjà to danger ba vendeza na ba massa na ba dadi changi ba ni donc to vani na vie sociale sikoyo to lobi ke no to saka na vie mais to ke pe na ndenga ya ndule so na ndenga ndule na biso wera na big boss ko chaka ba pression te ninte biso tende to sala pour faire mona je déjà pas comment mona to zela biso formidable ave abimisa na ye balonga pe sona bango ko bima elengi kala mingi te président Mathieu Mokonza Shikala donc balonga nde to aboye to ande na ndule le 22 oyo novembre na planète J programme ezana oza déjà la bienvenue balonga pe ninga na kokisa déjà 50 to sala fête na weza ina village Chetemba oh banda kala ba ouais siko 6e année en onde to ken donc to fêter sous na 10 ans donc 10e année donc to uta ko fêter 5e année na biso to zangi na village Chetemba to zaki wana to sala mwa makamu na biso neka ezala to kenda pe na côté bango bakendaka bakota pe côté bango bakota to kota côté bango bakota ndeti au moins na côté pas ingénieur Hassan papa na Joachim na PC Mbote
tokomi okende na suka émission na biso toza na posa oyebisa balandi ya Congo Toulouse TV mouvement na yo répétaka wapi osali déjà combien de nzembo banda yo bandaki eloni oyo déjà osali oyo ezocartonné to obandi nde sika balandi ya Congo Toulouse bayeba oexplike bon place orépétaka esalama bien. Bah oui, bon, bah ouais. Biso nde toi bon to répéter na coulisse, tu vas répéter ce qu'on a mis en coulisse, tu vas nous répéter na bon marché. Hein, na cabine d'ana sur le pango ba réfectionnango. Donc tu oses là et comme sur plus propre, bo to zonga dans na minute tu za na coulisse. Tu na coulisse na ndenga njili na palais. Hein, chez ba parents nanga. Hein, donc tu répéter wana makambo salama na onde partout dans 24 communes. Na beta nazana ba son nanga ebele si na sali mais o ebima eza moko eza na clip eza pe na chaîne YouTube ba betika Chelsea isungu balonga ba mona titre nango eza histoire ba mona ba concert bani donc après histoire on a yango to yemba nze mona micho ya président Mathieu Mokonza Shikala o na to na yembela wana donc Mathieu nanga yelengi gu yende mon chou formidable la vie nanga donc yango wana ah chérie simanga tabina la rumba congolaise Mathieu Makuya memanga tona na fleuve Congo donc yangwana donc mingi nde ba s'abonner na chaîne YouTube ya balonga za Chelsea Isungu balonga Chelsea Isungu balonga chaîne na YouTube Facebook nanga ezaka Chelsea Isungu Instagram nanga Chelsea Isungu numéro contact nanga ezaka ka plus 243 Willy Moucheni 89 63 48 617 89 63 48 617 na pesi mbote nanga na Dadi Anchangi cabine avancée na pesi mbote hein na bébé Yansine ya ingénieur Hassan na pesi yo moko mbote Iniesta vraiment makambo vraiment talaka yo vraiment la Taylor yo mo suka pata gimbo mambote na pesi mbote na les amis de balonga nyonso na Ligue des Champions de Weranson nyonso tout na pesi bino bambote donc rien à voir merci donc Ce Jacob me dépasse. Ah oui, le boss Jacob, Congo Toulouse. Mon boss. Check. En direct naturel, c'est Chelsea Sung, Pétia le Roi. Donc, Papi le Roi. Papi le Roi n'a pas chomboté, la carte limitée. Mon boss chez Tembaka et Meyo Moro Yebi va petit na yo. Hein? Le Manzaka, sans oublier Élisée Bokota. Donc le boss Maving a béni les visionnaires, bah le but calamité peut toujours sur na béni les visionnaires toujours à les choses. Balandi Congo Toulouse TV a tokomi na suka émission na biso bo s'abonner si vous avez besoin na memela bino toujours makamkande na esa bino Iniesta makamu na kota partout pour na ko la bino bilili ya solo bo s'abonner na chaîne na biso Congo Toulouse beaucoup ça jamais déçu. Yamboto ka émission na biso na pesi mbote na mon boss Jacob mo dépasse vedi yende makamu nzamba makamde wana mon daddy papa na benga ko mon papouche po yonde suka soki na boki yo te seke na mutema mabe président super nani somo soki na boki yo te mon vieux seke na za mutema mabe super nani somo trop balobi yo yangwana mona poto tongo ale mutaga ya solo vanda na yo mutake na poto tongo 6 heures ale mutaga na kati ya Canada koko simanto veut dire Gimbo mala sima caméra mtazoza bilili ya solo papa nanga umela continue kana musala na onzamba otombula o secrétaire Linda ya Congo Toulouse babi mwana poto ya solo yo ya ngwana Karine Mishika Rose Mbui yanga libote ya ngwana bambote belebele tokomi na suka mais avant ngana longana kine nazo tikela bino musicien na bino asala eloko moko SPC bino balanda Congo Toulouse TV. Bonjour vraiment à mon boss Jacob Mot de Passe Toulouse. Talara Congo Toulouse TV Makambo. Hein? Ezananga bolingo Jacob Toulouse Mot de Passe. Elinga kaba dérangement te love. Fulanga ye. Jacob Mot de Passe Toulouse TV fulanga ye. Yone ozalaka parasola nanga ya bolingo lisusu pe ozalaka distraction nanga na tangwa masolo amour na ye komisanga vraiment merveille na ba sentiment Jacob Mo dépasse Toulouse fulanga na koma nanga na elengi mon boss Jacob Mo dépasse Toulouse oh balonga bartiste na yo Chelsea Isungu hein Pecha Ventune na pesi mbote na Gimboma
napesi mbote pena na Iniesta talaka ye la journaliste du moment. Donc napesi pe donc ba ninga nyonso tout ba mbote ba longa nyonso tout. Donc Jacob mot de passe Toulouse mon boss au petit nayo. Ce qui m'a beaucoup hésité, on est ensemble. Foulangaye, Jacob mot de passe à Congo Toulouse TV Foulangaye. On peut en akeka na Foulangaye. Mes condoléances na famille à Nono Chaka. Talara Nono Chaka tu perdre vraiment grande star. Donc Cultura ils en a day. Donc mes condoléances à mon président Félix Oazé quoi. Talaga o bayebi Nono Chaka te, Nono Chaka n'est plus avec nous. Abwaka Makuta Didi, Makuta Didi. Nakema Kongo pona zalupema Makuta Didi. Nabika beta na mo konzinanga Indis Nikei. Na pese ba mbote belé Indis Nikei solo. Abetela Nono Chaka trop donc mon boss bonjour. Oh ya, mot de passe. Toulouse, Congo, Toulouse, TV, de Makamboué. Oh, Congo, Toulouse, TV, oh, de Makamboué, mot de passe. Mot de passe, Toulouse. Oh ya, mot de passe. Toulouse, Congo, Toulouse. Mot de passe, Toulouse.